voilà ce que je azo beta ba mindele kuna à partir des États-Unis, d'Allemagne, de France, d'Angleterre, maman yana susu na lobi na yo que félicitations. Maman na pas relongoté. Côté ba côté ba pona moka, côté lelo to koma mingi to komi boye. Rwanda lembele na yebiso que pe matina tanda. Ayo ba suta sala nini. Donc demoni oyo, Judith Suminwa na Thérèse Waikomba bangoni bale ba kotika la pa fati côté ba pesi pe fati un plus na kati ya makambo politique. Topusani. Événement. Le 8 mars 2025, le monde entier célèbre la journée internationale de la femme. Il faut valoriser la femme. Il y a un monde à l'objet. Ndekorangai, attendez nos appels. Zota 2500 sur la maman Coca. Malafé, le Zota 2500 pour le maire. Des hommes coronaillés. Tu as oublié. Na lobi boye lelo ko contribuer mo do tedi o mu funu go bumbu o so ba nande ya ngona di o so ba mo ya ngona eto mutasara ka badon mutabon sa ka balabala ba bitu ko man to mutu kombo yo ko mo balabala o ni ko mo balabala mutu to ko lelo to idéologie plus idéologie propriété ça qui toko na lobi que la propriété est la grande règle de la santé. Zalala propre nzamba kolinga yo makambo ko fengwama talaki la présidence yamani fatalobi les dialogues politiques et religieux une distraction inutile face à la guerre contre les M23 mokonzamba balobi tala o M23 o AFC Alanga to solo la te le blanc jubin tenato solo la nini yo so bon nanga batu ko to solo nanga nini o bomeli na batu plus de 9 millions de personnes nationales nanga. Mettez-vous là-bas. Zana di banda mokonza mboka ba dialogue on est exacté. Et vous mokonza mboka bazo c'est la ena avril et pas de l'autre na États-Unis. Et vous ça nanga nini? États-Unis bazo c'est la mokonza mboka akita apote ba lita ba kora mikosa ba grande causerie. On est ba kamya o ba be amoke ba makamba ba mikolo ezana na kitoko. Kalaki. Conseil national. Les opposants, ceux qui coulent, et Maître Moukebaï recouvre la liberté. Ndeko, Bakatelaki, ceux qui coulent 3 ans, Maître Moukebaï 3 ans, mais mon thème a fait Talibé, moi qui la guerre, le gouvernement de l'Union nationale, Ababima. Mais Moukeba, Outobima, mais Makamou, na Moukeba, na Mercure, mais Makamou, Moukeba, papa, mais c'est des affaires, les gens n'aiment pas les gens. On est au moment de grâce présidentielle, c'est ça qui m'était. Dans la vie, papa, ma cambazo, papa, on dit, oh, il y a Jeff. Merci. Donc, ma cambazo, nous montons vraiment tout. C'est-à-dire, nous la mer de Tamoli pour te fatiguer le Mawabima. On dit, papa, non, ma cambazo, papa. Et ça n'a pas ma place. Mais on vraiment le ministre c'est quoi les gens n'aiment pas les gens. La primature, Amatadi, Judith Suminwa demande aux Congolais de ne pas donner au M23 la chance d'avancer. Maman Judith a tourné dans le Congo central. C'est-à-dire qu'il passe Nyos Kuna, c'est-à-dire natif à Kuna, Mwana Kuna. Alors, Congo nyonso bondi mate c'est-à-dire Rwandais bakota aba infiltré todi na grotte batangaki Rwandais déjà si bakota ki na sa grotte batangaki bango maman Judith Suminwa na lobi que fati to basimbiye to baluka la fati tika maman Judith Suminwa musala ke toko melengi donc alobi que na lobi to na lobi a lancer kriwana bakitanga Rwandais na sa grotte bomba mai kuna. Merci beaucoup, maman Judith Suminwa, qui te connaît l'engi. Gouvernement d'Union nationale, c'est bientôt. Donc, d'ici 4 matins, tous 26, c'est-à-dire 26 ministres, au lieu de 64, autre monde a moyen de décoller. 64, trop de pertes, détournement, rien de bon. Alors, tu le dis que 26, quand tu es Ndengani Makambo, et ça, Jean-Pierre Bemba sur la crise sécuritaire. J'ai des preuves que Kabila finance AFC de M23.
d'abord bato ya Kabila tano soko bomba lancaki ba contrer ba bemi naku ba Shadari ba contrer kasi Jean-Pierre Bemba lobi so ba tete na ba preuve que yendenge a soutenaka M23 na Jean-Pierre Bemba na zana nyonso ayage de preuve Tolagi. Le gouvernement congolais adopte les modalités opérationnelles d'augmentation des sommes de primes et des militaires policiers, l'amélioration de leur sécurité sociale et des conditions de vie et de leurs dépendants. Ndeko Wazalendo, FARDC, na lobi na yoke mikolo basoja kitoko. Soyi mubana Wazalendo, aga FARDC, nzongo mikolo nyo sozo toko, so baloka. Na lobi na yoke, ma maman na prime kote kuna, fatia comprendre je. Faut que tu puisses assurer la semaine à Bishop Mbongo. On a dit que vampirier, il y a des députés, tantôt plutôt, ils ont financé dans la guerre Kuna. Ils ont fait 21 000, ils ont financé tout. Batoro, d'accord, Mabiso. Fatia comprendre des gens qui te connaissent l'engi, FARDC, Wazalendo, Joa Penza, Mbongo ya Malamu, on vivre qui toko. Connais-tu? Justice. Félix Tshisekedi est le premier président et qui refuse de vendre le pays. En négociant avec le M23, Kosa Mutamba, depuis Congo et Congo, c'est le seul président où il y a un pays, Paya, M23, accompagné par le Rwanda. Fatia le bagi niet, Tokoteka Mboka te, Tosa patriote, Tosa bana Mboka, Bolu Badi Tunga, Likama Mabele, Etika la Pona Biso Mboko. Opposition. Jean-Marc Abound et Martin Fayoulou échangent sur la paix et la stabilité à l'Est. Jean-Marc Abound peut me dire Jean-Marc Abound a légué la PC Grèce présidentielle. C'est le Makamou Abound a joué le bandego. Papa n'a pas dit la Ligue Abound a dit la RDC n'a pas une bonne armée. C'est la raison pour laquelle elle veut tenter de nous attaquer. Jean-Marc Abound, quand c'est vraiment. Il y a des foufous qui n'y a pas de tout le monde qui a kimia, voilà kimia. Mais papa, propos vous insanier. Fatih, il y a un combattant, il est pour se sur la ville. Mais c'est pour la nini. Propos vous insanier. Propos vous insanier. Tu n'es pas tenu devant les gens. Tu es prisonnier. Pas perdre. Baba Minaku et Emmanuel Shadari sont convoqués à auditorat militaire. Babel sera encore ni bangonde ba finansaka M23 na AFC wana. Yango na biso ke babel sera na auditorat mais ba ko se justifier. So ba justifier makase batangi bango. Ça c'est Kosa Mutamba. Hein, Lumumba de la RDC. Alobi na bango ke soki bo lobi biente bona boloko. Tolobi. M23 Goma. Un procès contre Joseph Kabila aura lieu très bientôt. Dans le bureau péché, dans la bonne péché, dans l'émission, le Mumba, alors que Bazotia procès pour la Kabila, tout à l'heure, c'est-à-dire, dans quelques jours ici, il y aura un procès. Bukavu, des éléments du M23 tués par les Wazalendo, à Kadutu et à Ziragabo, Talaba Kombo, c'est-à-dire, Wazalendo, à Tokomiko Boma, c'est-à-dire qu'il faut récupérer la localité, la village, l'armée congolaise a éliminé le mystique colonel rwandais KGG. Ndeko, côté la mission de la Tiboko Bengaye, Yakotumba, avec le général la FARD, il y a Wazalendo. Na émission que, il y a peut-être c'est-à-dire, Mamadou Ndala, pour que, bakutu babotoli ni gazon na colonel oyo nani akolia muninga allié terrible alors na fati soko meko signé yo tolobi ke tika bango bakobima abisi fati ko mekate comme ne yako tumba général ya Wazalendo yende mutasho botola ba village tokende malembe topusani Assemblée nationale, le miroir du pays. Les députés nationaux et sénateurs reprendront le chemin de parler du peuple dès ce 15 mars 2025. Guerre d'agression, chute de Goma et Bukavu, trahison interne,
la rentrée parlementaire de mars s'annonce explosive. Landa Moreno na bokadi nyoso ndeko ba député na biso na oyo bango ba soutenaka ba M23 même ba joie oloba ezoke na ba M23 yango ba lobi boye rentrée parlementaire déjà le 15 na lobi na yo fatia sa yebi ke oyo traître ba ko yoka yango ba lobi ke la rentrée sera explosive na lobi na yo eza somo na kamere donc c'est à dire mututo sa kuna na yebi so rentrée parlementaire ako yoka ndenge nini fatia ko frapper les bachikoto kozala kuna kalibi réalisons Denis sur la mort des Zulema. Ce n'est pas une coïncidence mais plutôt des esprits de sacrifice ou de combat spirituel. Ah papa Denis il y en a ce papa basala nzambe hermondo osodi kamboza te fanda kapenien hein ndeko Denis Salobi jiba auto perdre deuxième musicien nesusu Zulema yaya abis encore na lobi na yoke kuko na yebo yemba ko sakana te mais azalaki na soit disons mbasu baso bi play ndeko ba jiba sali nyonso Zulema kofi kati yoka Denis Lesi ninga lobi tala basala nzambe tournaka lule mino calme zalaka pe kimia hein bulu ba makambo sika makambo ezate yoka nde ya lobi oyo babo au moins famille so les familles ba yokyo ba considérer jibelo et jibo mutali mona na bango tellement comme malo Denis Lesi sur la mort de Zulema ce n'est pas une coïncidence mais plutôt des esprits de sacrifice talandeko hein papa talibino ko boy suko est ça que jibo suko porter plainte ali l'action ba preuve o ko sala nini après que pardon ya za so yimi pardon nini makambo so ba n'importe quoi hein muta kufa ngandeko nzambe muta sali biso c'est Dieu qui donne et Dieu qui reprend et mais c'est la loi de la nature biso comme ko ça dit ndeko tika ba makambo ya bozoba ozanzambe te keleki musique je vais prendre un wenge BCBG en deuil l'artiste Zulema ne plus na auto salike dino sport on a groupe B yangoyo. Première, Soudan, 10 points. Deuxième, Sénégal, 8 points. Troisième, RDC, 7 points. Quatrième, Togo, 3 points. Cinquième, Soudan du Sud, 2 points. Sixième, Mauritanie, 1 point. Notez bien, le 21 mars 2025 au stade de Martyrs, RDC jouera contre Soudan du Sud. Donc, hier, il y a une communauté. On a 2 points. Bien dans ces 3. Soit on gagne, on a 10 points pour le Sénégal. Et match voyage to remettre au Sénégal. Donc si tu gagnes un Sénégal et c'est le mondial 2026. Donc comme tu es dans le Soudan du Sud, awa bongo Sénégal peut populaire côté dans le mondial dans le mondial depuis 1974 qui est le côté dans la santé. L'Union As vert clair de manière union un but partout. Deuxième P Ange vert Derrick Petit Bola un joueur appelé 3-1. Championnat Champions League, le résultat, Bayern contre Leverkusen 3-0, Barcelone Benfica 1-0, Real de Madrid AT 2-1. Voilà, na banza, to komi na biso na suka, après na milino na biso, na zo pesa mbote na ser na verse mukenge, na zo pesa mbote na verse na Willy Mukenge, na zo pesa mbote na Freddy Kabala, na pesa mbote na Omer, na zo pesa mbote epai ya Anibu Bomba, na pesi mbote epai ya peti na ngai Kadogo na Luanda et na pesi mbote mingi na master na ngai ya motema Jiken Nikesi Mito ya yo yangwana. Merci beaucoup, tout le monde à la prochaine. Merci. Amen.